Batangaka Bible, oyeba po baleka na Bible banini bakutana pe nini bamona. Tozokana biso ezalaka mpasi na ntango tomonaka baefe ezwela bato na kokufaka, esalaka biso mpasi. Biso toza awa avant likambo esalema. Nzambe alobi na Mose 3 verset 8, asalaka likambo te soki alobi nano na ba bato bazofinga basala Nzambe, bazokofinga bafaux prophète, bazofinga nini, mais na kati ya mosala ya Nzambe kuna mpe Nzambe aza mpe na bato na ye basala nini, asala Nzambe likambo kutu asalaka oyo ezali koveye bato. Nzambe alobaka: nazosala boye, nazosala boye, nazosala boye, nazosala boye. Mais eloko eza mpasi, chapitre oyo eza na Bible, parole ya baprofete eloko wana malembe, mais bato basielaka yango, mais parole bazoba elobamaka na lombango, mais esalaka yango effet. Bon, deux paroles de deux prophètes, hein. Bible elobi parole ya baprofete bazali eza parole moko ezalaka na valeur te, mais parole kozoba yango mpe ezalaka na valeur. Kuna bato bakufaka mingi, kuna 400 prophètes sur 400 prophètes baprophétise likambo moko, mais prophète roi andimaki, ayebaki ke na kati ya prophète oyo ekozala mpe na prophète mosusu akocontredire prophétie oyo. Aboyaki prophétie te, aminimisaki prophétie te, mais aza koluka aide. Ntango omoni bamindele basesofaka na makambo ebele, bacritiquer prophétie te, andimi yango mpe te, mais azoluka aide. Omoni eza facile te, 100 te, mais 400 balobi prophétie, mais baloki oui, nayoki nyonso boprophétie, mais est ce que na kati ya mboka oyo prophète mosusu atikali te? Omoni baye kozwa prophète mosika, ye azwa kocontenir ba 400 prophète, prophète moko. Il faut mabe ekozala ebele, mais na kati mabe bosolo mpe ekozanga te. Yango esengeli tolukaka koluka bosolo na kati ya mabe, mpe ekobima mpe eloko ya malamu. Na baprofete kaka wana ebimi prophète oyo azalaka aza nani na, mais ndenge azalaki ye moko azalaki problème. Ye moko alobi prophète ekocontredire prophète. Ntango ekocontredire, abaluki lisusu koma expliquer yo olie ozala monoko na bango, mais oye kocontredire baparole na bango. Ayebisi bango, ayebisi roi: "Roi, bato milimo, molimo eprofite contre bango eza ya mabe. Nga nawutaki likolo, likambo na biso yango, est-ce moto aza na se akokende mpe likolo?" Mais Michel azoloba: "Ntango Daniel azalaki likolo, nga mpe nazalaki likolo, mais amonaki molimo moko, molimo moko oyo ya Nzambe te ekoti na bato oyo bazoyeba soka roi ozolokufa." Batali esike na ndima kati belele mutu moko eza likambo. Alobi non, ye moko asengi ya kocontinuer professeur mpe abimi. Bokangela motu, botiana kasi roi bakobimisana kasho ntango nokufa, roi akokufa. Motu asaka professeur azaka détermination, roi okekufa. Mokoma wana akendaki, roi asali nini? Omoni, alors prophétie eyaka, prophétie eswaka etalaka. Soki motu azwi prophétie, bato baza kobanga, bato baza kobanga mpe baza koboma prophétie mosusu. Baprofete mosusu likambo olobi ekokani te, mais eza prophétie. Baprofete mosusu baza koboma kuna nsima likambo esali nini, ekokisa. Prophète, soki boyebi nde makambo alobaka, même 5 à 3 à 4, kozaka sirika makambo, soki omoki osala nini, okomona po ete Nzambe aloba likambo 5 à 10 ans, 20 à 30 ans. Ngai nalakisaka bino mpo naya na mboka oyo, nakoloba profession mpe ba 85, ba 90, ba 85, nazo makambo mosusu lelo soki mekanisa ba 94, 95, ba 85, okoloba ke Nzambe akosino. Papa Adija alobaki nini? Soki omoni, talaka prophétie, soki omoni likambo ozwi avant 0 heure, likambo oyo eza mosika. Soki omoni likambo ozwi après 0 heure, likambo oyo eza proche, eza distance, eza okowumela, mais eza mpe proche. Mais soki ozwi likambo na moi, ke olali na moi, ozwi likambo, azwi likambo eza ewumelaka te, esalaka ta mingi te. Donc toyebaka te ta nini moto oyo azwi vision wana ezalaki avant 0 heure. Akomona motu mpe soki ozwi vision, tocritiquaka noki, mais toposaka mpe bahistoire po toaider mpe ye. Biso tocritiquaka donc ye mpe azwi vision mpe aza na problème, po ewutela motu na ye mpe te, balobeli ye, mais seki toaider mpe ye: ah papa, ntango ozwaki vision, ozwi kaka ngo ndenge nini? Ere ozwaki yango na poso nini? Ozwilaki yango place mpe ozwilaki yango kuna? Bato mingi bakota, bakotala, lobi no azwaki yango 21 heure, no makambo kosalama après azwaki yango 23 heures, makambo wana. Donc chaque heure eza na signification moko ya vision. Alors na kati na vision, Nzambe aloba kaka na baprophète travers ya bavision. Même Moïse, omoni, namoni lumière, omoni, nayoki boye, toujours alobaka prophète. Ntango toyoki prophétie, totelemaka mpe tobanga. Oyokani likambo moko nayebisa bino mosusu: bon frère et sœur, bima na mabe, po ete kanda Nzambe esali nini? Ekomi proche. Mikolo ezoya, mikolo ezoya, mabe tobombaka na bavalise, mabe tobombaka na bachambre, ezokobima. Prophétie ezoya kozala partout. Prophétie ezoya, ekozala te ke mpona kende na église, eza église ya molimo na ekozala ba 90 combien, 99. Mama molimo, tosekaka na territoire Kisekese. Molimo wana ekitaka na territoire Kisekese, ezalaki ya kanga. Molimo wana, biso tosengaki yango 3 jours. Molimo wana, ntango ekitaki, ekotaki église te, ekotaki baéglise jusqu'au bato libanda ozokende koteka mpe molimo mpe ekutulaka kanza. Bato ebele bakota na bazamba, bato ebele bakufaki, bato wana monaki pasi. Mon frère et sœur, mabe kosepela yango mingi te, po kote bakoko na biso eza euti mosika, kote tozokende eza pembeni. Soki oza na makambo, bimisa. Soki oza na likambo, bimisa, surtout basali ya Nzambe. Frère et sœur, soki ozwa misala, bayebisaka nono tokende kosi mosala Nzambe, tosala se mosala Nzambe, bozalaka prudent, bozalaka basala Nzambe oyo bamonaka eza bantene nani ya moto nyonso asimba kosala Nzambe, aza mpe kanda Nzambe emanisaka na kati na ye. Kanda Nzambe emanisaka kati na ye. Masumu sala ebanda sala salala te. Nzambe ntango asimbaki Moïse, Nzambe asala nini? Kala azalaki na papa moko, azalaki na nga kosika na nazwa mani alaki. Ntango ozwa mai alali, etie kokende hôpital te, kende na papa Fwani na mboka te. Papa wana aye sanke ngai nazwa vision, mais ye moko kuna azwi vision, biso mwasi azwi vision malade, naza na fala kende na kuna, kuna eza motu akosalisa. Papa wana atelemi, azoya, ayebi mpe ndako. Mama azolamba, mama ndenge nini abimelaki, azobima libanda ngo na nzela moko ezali balabala, ezali soki plaisir. Après, merci Nzambe. Papa kozwa, azwi ye kokoma na kati ya ndako, tension moko nga moko na kunda okufa moto. Ese papa Sandre, papa Sandre, Nzambe atindika omwana meta garantie, sambela, Nzambe atindika. Nasambeli, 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 nasimbi, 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 nasambeli, nasambeli. Après 10 minutes, tension, tension ti tokomaki poko na 15, tokotala tension mokomi na 15. Prière, ntango l'esprit azongi, ayebisi ngai: yo kosambela, me moto okosalisa nga aza na nsima na yo, eza na moto asololaka na yo, yenda kosalisa. Omoni mongoli mutu, c'est vrai. Nayebisa garçon na ye: oui, naza na bakiti ya tension. Ntango apesi papa nakufaki, abela lisusu. Nga moko nazwa mbele motu na mpenza, ata likolo motu enyokolaki na Japon, kende na miati. Ntango nayaki, mbo moko apesika, esa nini, esa nini? Lelo na ndenge ezalaki 23 heures juste, azalaki kitoko te. Sur 23 heures juste, koyeba te nani abengaki Christelle, nani babengaki Isaka. Okomoni makambo eza les mêmes heures, kuna Christelle appel, kuna mpe Isaac mpe appel, mais nga moko nasimbi telefone. Mais ntango ezokanga biso boye, nazomona a 23, nazomona robe eza nini? Na ntango nazomona robe efongami, nazomona a 23. Natuni a 23 et a 22, a 22, a 22. Natuni a 22 elakisi nafongola miso boye, nazomona ange ocircule na espace, ange ocircule na espace ya ndako, acircule ndako na lombango. Ange oyo na 22e bataillon, ange oyo awuti na 22e bataillon, aye mpona intervention mpona yo. Oh, Christian abengi mama, bazobengana mama, ebisike papa sisa. Nga kuna nazomona makambo mosusu, koto bango bazosola makambo mosusu. Ayebisi ngai: kende hôpital, okende Christian akozwa ngai ya biso hôpital nini, hôpital mosusu. Mais bazobisa ngai ke kende bokutana docteur Pelani. Omoni molimo na yasi, mais nazokoma na Pelani, ntango nazokota na kati ya hôpital, na lokuta chambre yango oyo balasaka mokolo, place bazolasa. Maintenant nazosentir, nazomona esprit mort na kati ya hôpital, asentir esprit, ange mo mpe azocircule na kati ya hôpital. Nazosanga: ah, Nzambe na bolingo, makambo mbile kokata. Makambo ebele ezokata. Docteur oyo aza awa silosi ya kufa, me bolamu docteur oyo aza na bolamu, aza na mabe na ye, eza mpe na bolamu asalaka ngo nde ebatela ye, yango nde ebandeli. Ntango obima na hôpital, odekalama ntango docteur ye atali tension, après 12 heures tension ekiti, 14 heures tension kuma. Bon, namoni balate kote, namoni yo kaka tension jusqu'au malari, mazona kopepepeme. Ntango nazobima, mama ye nadekalama na hôpital. Nzambe soki basala abelaki mpo nabela, me eza makambo mosusu. Me azobisaka kendeka na hôpital, kende kuna mpe nazokendeka kutana mpe bamakambo. Omoni avantage ya prophétie na avantage ya basali ya Nzambe, kosimbaka mosala ya Nzambe. Biso oza, soki osimbi nga, wameningani. Mais soki nabendi, soki yo osepeli, conséquence no. Pose question, pose question. Soki kobenga bendi, yo osepelaka, conseil okebaka mosala, okebaka mosala, okebaka mosala Nzambe. Papa, kokufa eza pasteur ange ya bano baki mpe okufa. Ange wana ye aza akosala 22 jours, awuti na 22e bataillon, akosala 22 jours. Asengi bino confession de péché. Loba oyo osala na kati ya église, loba oyo osala 22 jours. Les premiers oyo okomona bato makambo ebele boye, keba. Nzambe asuka bino oyo nayebisi bino. Merci baoyo bacontribue malade na nga, merci po baede bazwi bapele nzambe na nga mpe basungi na aide. Nzambe bazwi mosusu, soki opesa motema malamu, Nzambe azwi mosusu. Merci.